Bonjour, bao baza na États-Unis. Bonsoir, bonne nuit, bao baza na Afrique. Awa na continent africain. Topesi bino pe bonjour to bonsoir, bao baza na kati ya continent ya Asie, ba Congolais banso bao bazokolanda biso na ngonga oyo. Awa na est ya mboka tozali na 22h53, eza bino la voix du Kivu, la voix des sans voix, toujours au service du peuple. Nous vous avons promis que lelo buto lelo tokola la te tokokoma lobi te sans koyeba résultat ya affrontement oyo lekaki na kati ya o et moyen plateau du territoire de Fizi Uvira et Mwenga lelo mokolo ya le 23 juillet 2021 bandeko eza bino la voix du Kivu topesi bino baso mbote ba oyo bazokolanda la voix du Kivu. Winde kotoye bande kotoye poto pesto pesa bino sango oyo lekaki lelo na kati ya mboka na biso précisément dans le et moyen plateau du territoire de Fizi Uvira et Mwenga. Premièrement, avant de commencer l'information, il y a bitumba oyo lekaki lelo na kati ya au plateau du territoire de Fizi Uvira et Mwenga. Tozokende ko rappeler bino quelques points pour oyo bato bazoko bimisa maya miso. Lobby le 16 na mukolo ya lobby le 16 juillet 2021 na kati ya mboka ya Beni, il y a eu encore plus de 16 morts, plusieurs blessés et plusieurs autres personnes emportées par les ADF Nalu. Bisika oyo tozoko yoka eza état de siège FARDC batie ba ordre ebele mais population na biso toujours ezoko kufa ezoko nyokwama topesi vraiment tosengi vraiment FARDC na kati ya Nord Kivu bosala makasi pona kotala koma ko sécuriser population na biso oyo ba papa na biso na ba mama na biso. Lelo kaka mukolo ya lelo na kati ya mboka Beni ya un pasteur oyo autaki koboma mwasi na ye po na kolobaki ye pe alingaki apesa mabonza epa ya Nzambe. Tozongi na kati ya territoire d'Uvira, na mukolo ya le 22 juillet 2021 deux mama na kati ya quartier Kavivira balevaki bango bato oyo bazaki na mandoki bayaki na ndako na vers 20h bayaki kobeta masasi et puis moto oyo bandaki koluka tango bakutaki ye bazwaki deux mama donc leki ya mama oyo bandaki koya koluka bamemaki bango na kati ya Nzamba bisika eyebani te nde bamemaki bango na kati ya Nzamba. Oui, mes chers frères, na mukolo ya na semaine oyo kaka na dans la même ville d'Uvira, il y a une maman oyo azaki abati et pas naye selon nos sources, maman oyo ezalaki déjà pour la troisième fois ba oyo babomaki bayaki tour liboso bapesaki soki attention soki nini bazongaki lisusu bayaki pour la deuxième fois et pour la troisième fois bayaki sikoyo kobomaye selo ba correspondant na biso oyo bazana kati territoire d'Uvira ba ebisi soki mokolo lelo nde mama yango bakundaki ye na kati ya cimetière ya cathédrale Saint Paul ya Uvira. Mokolo ya lobby le 22 juillet 2021 des délégations munene oyo ya province ya Sud Kivu oyo eza constitué par le ministre de l'intérieur provincial de l'intérieur monsieur Lwabanji na ministre à plat oyo Rodin Aochi pe na secrétaire ya MONUSCO Sud Kivu Maniema bakitaki na avion na kati ya mboka ya Minembo pona koya kosala évaluation ya bitumba oyo ezokoleka na kati ya plateau oyo tozana kati po biso tozokolobela bino awa la voix du Kivu tozana kati ya mboka ya Bijombo dans le territoire d'Uvira. Mes chers frères, mes chers compatriotes, mokolo ya lelo en pleine journée délégation oyo utaki na Bukavu tango bautaki Bukavu bayaki na Uvira kosala makambo na bango na ba atelier na bango ya association ba Rwanda oyo bazoko benga Interpeace nde ONG yango ba konzi yango ya Congo comme bango bayebaka kuinitier balwa te ONG na ba Rwanda ya Interpeace e matisaki bango tina Minembo ki baya kosala évaluation zoka nde ezalaki évaluation te ezalaki ba chef ya ba Rwanda bayaki pour ko négocier FARDC et Edengumino pour na neutraliser ba force autodéfense oyo bazoko bundela mabele ya ba Congolais na kati ya mboka na biso ba malade oyo tubisa kabila na tango ya période ya Kabila ke
toujours FARDC ekendaka côté ya banguna côté ya bapaya ya mboka oyo bazo kolinga kokata mboka na biso yango lelo baye kosala na kati ya mboka ya Minembwe. Juste pour vous rappeler pe makanika amatisi drapeau oyo bazo kokomba la République du Kivu na place oyo ye azo kobenga Kamombo comme capitale na ye balobi ke groupe ya Turwane balobi coûte que coûte bakokende kokata mboka ya Congo po ezala république yango bato ebele bandeko na kati ya este ya mboka bazo kokamwa tango président de république Félix Tshisekedi Tshilombo alobaki ke bato bakongole banso batelemaki kolobaki makambo ya Minembwe oyo ezali makambo ya sérieux po Minembwe nde esika trouble oyo kokata Congo ekoki koutela ekoya na nord ou Ituri mais Minembwe nde place eza plus dangereux oyo ba Nations Unies na Barwandais ba fournisseur ba Rwandais batie siku vraiment manzaka na bango pona kotala comment ko déstabiliser Congo na ko kata Congo. Mais tango président de la République azalaki Félix Tshisekedi Tshilombo azalaki na Goma comme ye akendaka toujours makambo kulu azoluba makambo oyo akosala yango suivite. Je me rappelle tango azalaki na Goma lobaki ke asuspendre Gadi Mukiza oyo aza chef ya batiaki ke comme bourgmestre ya Minembwe, mais jusque là le monsieur avait méfié la parole du président de la République à Salaka pe à Signaka. Et puis aibisaka ba proche na yeke Félix azana na pouvoir était ya kofaire ye kotelimisa ye na kati ya musala po ezaye Félix nde mutu atika ye wana eza ba source ya ba proche na ye oyo to izanango oyo ye alobaka keta soki bayebisi yo ye keno depuis président na ministre ya intérieur Lwabanji batinde la mais président alasaka message ke oza suspendi lelo alobana de l'autre côté oyo ya réhabiliter yo ye a répondaka keno président de la République azana force ya ko suspendre yete ou bien ko réhabiliter yete po ezaye nde mutu atie wana te. Et puis soki bolingi ko luka ba papier oyo vraiment lwa nani ye mutu wana azoko signer botala ngo na image oyo la voix diki kokuta signature ba signature na eza wana oyo azoko signer comme bourgmestre pourtant Félix déjà akangela ye. Mes chers frères na mukolo ya lobby nango ya le 21 nde Barwande bakendaki ko attaquer place oyo bazoko benga Mushika Kwetongo na kati ya secteur de Lulenge nde tango bakendaki ko attaquer kuna bazaki na intention des intentions na kati ya mboka wana. Première intention ezalaki babu ma population parce que bayaki kokota na 3h du matin. Deuxième intention ezalaki bazo bangombe nyonso baiba bangombe donc balingaki baiba bangombe. Dieu merci pour bana mboka bazalaki bazoko kengela balobaki ki bango bakondima te ke Rwanda ayaka koboma bato boye tango ngomino tugwaneo na FNL bakotaki na kati ya mboka bato wana bazalaki déjà ko charger na bango bitumbe bandaki de 3h du matin jusqu'au soir tango bayaki sikoyo bamemi bango Barwande baye kosala bakana bango na kati ya mboka ya Awela Kivumu Lwemba et Mushashu. Sikoyo mokolo lelo le 23 juillet 2021 nalobi bien le 23 juillet 2021 mokolo ya vendredi nde bana mboka oyo le force de défense mais balobi que non il faut pas kende ko attaquer ngumino tu waneo bisika oyo bazali pona kokuse bango musika na place population ezali bitumba nyeso lelo babundaki bitumba lelo na kati ya mboka oyo bazoko benga Kivumu nde esika FARDC basalaki coalition na ngumino pona kobundisa maimai na kote ya Lwemba Awela Mushashu ezalaki bango moko kaka ngumino Turwaneo Red Tabara FNL bandai kobunda na maimai bila nyonso tozala ngo pour le moment eza ya 31 morts po nzela oyo ya kokende nzela oyo ya Kivumu eza na 7 morts nzela oyo ya Lwemba Awela Mushashu eza na 24 morts nde bila tozana ngo donc côté ennemi côté ngumino Turwaneho ba bibembe oyo tikalaki eza oyo bango bakufaki eza 31 morts. Il y a des armes aussi qui ont été capturées par les forces autodéfense Maimai na kati ya bitumba yango wana nde bila ya bitumba ya guerre ya lelo dans les hauts et moyens des territoires de Fizi, Uvira et Mwenga. Il nous tient de vous rappeler que bitumba lelo est comme ici bato ebele parce que semaine passée kaka
il n'y a que 2 semaines, le 10 janvier 2021, de Gumino Turwaneho, FNL Redi Tabara, se coalisa qui pour nakoya kobundisa FARDC. Et comme FARDC, bayebaka bazo kende wa bazo uta wapite pour politique ya batutsi nde ezoko kondur bango lelo lisusu bakoteli kote ya Gumino Turwaneho ba oyo bazo babumaki bango. Donc FARDC e bosani ningi basi na bango banso oyo bakufaki na mboka nani ya Enge ndenge ba Rwanda babuma bango ata mwasi moko abimaki te na bana na bango lelo po Kinshasa ube Bukavu bazimbongo ba mindele na batutsi ba pesi bango ordre ke bakende lisusu kote ya ba Rwanda pour Rwanda à côté la bango bien abuma bango les sous. N'oubliez pas que toujours pour montrer que ce sont des Rwandais toujours qui provoquent la guerre à l'aide de la République bakbi coloniaux sont ils à la kanakati à FARDC mais ce sont seulement militaires rwandais ou à la kanakati à FARDC de bauta kana FARDC bakei ko komanzamba. Jamais taba akokoma kangubu te munangubu akokoma katabate yango to bisa kabino ke il y a une histoire demo mutumoko azalaki na mwasi na ye na mwana na bango na mbwa na bango pe na taba na bango bakenda kibilanga tango bakenda kibilanga bakangita bawana bakangimbwa batiki na mwana wana alali bango bakei kosala bilanga tango bawutaki kuna baye kokuta taba ezate mbwa ezate me bakuti bana misatu meme face tango balobaki bongo mama abandi kobanga papa ya ndako ayebisa mama ndako keno yozwa kaka bango nyonso tokende na bango tokoyeba mwana biso dans les jours à venir tango bakomaki na ndako bana wana bakola babala tango babala bayebaza la boye bauti bazwi na bazwi rapport euti epa ya mwana moko keno mwana bino kuna vraiment tolembi ye fubuza kaka mwana bino ye kaka ezalaki kaka soki boti nani boti ye makamuso alia kati ilia kaka pondu kaka mobesu papa na lobi okay mtaba yango wana et après quelques semaines bayeko biso vraiment mwana bino tolembi na ye kaka donc soki même si botie mesa boye botondisa yango na misuni ye kaka mikuwa oyo kizaka na nani na poubelle nde alandaka papa na lobi abiso ngoni mbwa yango nde wana siko oyo mususu sika kendaki balobaki kena oyo waza mwana malamu yango na pesi bino exemple ya babande oyo na kati ya FARDC bomoni bango balati tenimo kolobi bango nyonso armée congolaise mais mbwa azali taba azali na mwana mutu azali bambwa na bataba ba oyo nde oyo kaka tel alongo na FARDC akeizamba alandi ngumino mais les milliers de bafuliro de banyende de babembe qui se trouvent dans les FARDC okokata mokote abimé yango wana bande ko topesi bino lusaku eza la voix du Kivu la voix de sans voix to biseki bino ke na bitumba lelo eza 31 morts c'est le bila oyo bamema ibotiko konte na poko awa yango la voix du Kivu tango to prometa kibino na moyo de to biseki bino keno to kulala teso sa kopesa bino ba bila yango batebele ba mitonaka pourquoi la voix du Kivu lingaka mingi koluba ba mission na yo na lingala to lubaka ngona lingala po bande ko na biso ya West Republic po ba yebini nezolika koto ti ba bande ko comprendre que nini ezokoleka kuna bande ko na biso bazana étape nini po kala batebele bande ko blâmer bande ko bakinoa bakasayen batorie ke ba bango tu watu wana bayaka balobaka te pona nana na souffrance zo komene ezalaki po bayebi problème était yango bit la voix du Kivu to bisaka bina mono ko lingala po bande ko comprendre que donc ba Rwanda kuna basali bande ko na biso boy bande ko na so kufi parce que tous les médias du monde bande ko sabino Renault la Voix d'Amérique et les autres ezalaka ba radio ya ba Rwanda de baitiriza yango bakongole bazalaka na accepter yango bandeko na ibisi bino ke lobby tozoko kende ko pesa bino la position de Maïmaï sur la loi Tchani Kedi Yakutumba Kedi Ebuela sur la loi Tchani et Kedi la population à ce qui concerne la loi Tchani. Ceux qui nous ont contacté biso eza plus 243 85 88 08 330. Je répète encore plus 243 85 88 08 330. Email na biso la voix du Kivu 45@gmail.com. Otukuta biso pe na Facebook tozakuna eza la voix du Kivu na pesibilo basombote eza na 23h pour le moment na 4h ya awa na este ya République na lobisi na bisino. Ciao ciao, bora la malamu wazana misala bosala malamu. Merci.